Oui, bonjour fidèles internautes, comme vous pouvez trouver qu'avec nous à Reçu TV, il n'y a pas de déception, toujours dans les bons, toujours avec votre humble serviteur, Hassan Mbongo Junior, toujours c'est notre émission 100% Star, topesa makambo po tozwa makambo neti na film. Donc avec notre chaîne Reçu TV World, oui, fidèle internaute, je sais que vous êtes branchés pour la biso na kati ya Reçu TV parce qu'il y a plein de choses, plein de surprises. Donc nde na prometa bino ke awa charge nde napesa makambo mpo na ozwa makambo. Je ne suis pas seul, fidèle internaute, je suis avec mon invité d'aujourd'hui qui s'appelle Jonathan. Balobi ke Jonathan, tozoyeba Jonathan Baforme. Oui. Donc quand je parle déjà de Jonathan Baforme, je vois directement hier Patrick Pete Bilamba depuis Paris. Un grand merci encore à notre maman, la patronne, maman Christa Peleo depuis Londres, donc depuis Angleterre, quoi. Un grand merci encore à notre boss, Papa Bruno Moto, papa social. Oui, fidèle internaute, mon cameraman Christian Malou, garçon swag, ofongolaka déjà na yambala na Baforme. Bonjour Baforme. Ouais, bonjour Julien. Oui, comment tu vas? Ouais, ça va très bien. Ok, bon, envie de te voir, hein? Oui, je suis déjà avec notre invité, restez toujours branché, hein? Oui, bah, toujours le Bélamine, parce que il y a mon gars appelé Samuel. Tu peux parler de toi, parce que bah, il y a un peu déjà, bah, il y a bah, tu rappelles la maman. Tout d'abord, on va merci pour la parole. Merci de cela. Voilà, Paris. Ok, c'est notre invité d'aujourd'hui, il s'appelle Jonathan Bilamba. Balobi ke naomona ye kaka nazokozela déjà maman ya Patrick Epete Bilamba. Pourquoi pas mon ami propre Patrick Sako depuis Paris, ye nde makambo. Pourquoi pas Patrick Apangala nous trouver encore, hein? Un grand merci. Jonathan, on voulait juste savoir votre parcours. Jonathan abanda mosala et puis akoma pa. Donc, première fois. Auta wapi mpe abanda wapi? Donc naza petit ya par wana asala mpe déjà ndenge ya communication, parce que nasalaka mpe nasala ya kopublier déjà naza mwa travailleur, nasala mpo nasalaka omeka mpe makambo, nameka mpe boye, epesa mpe ça va, okontinue na esanga mpe makambo esanga porte parole na travail ya communication ya bacomédien te, communication orchestre ya Ok, merci beaucoup à Vena Weston depuis Paris. Alobi ke système ya confinement kati ya bandako kaka, nayebi te maladi nyonso euti wapi, otelemela yango sans effet surtout ya bana Nzambe. Et en plus avec notre papa Dadi, papa Bruno Nzambe, losambo toujours mpona ka ya virus ya coronavirus kaka. Grand merci encore ya ma tante Anne-Marie Mboma depuis Canada, pourquoi pas ma tante Frida Kirika depuis Canada. Un grand merci encore à tonton Armand Kayolo, wana bato ya Canada. Oui, Jonathan, donc peut-être eza ebele, pourquoi olingaki kosala groupe ozalaka? Donc na préférant na ngai artiste moko condition na te, c'était congolaise. Artiste baza ebele, parce que baartiste baza na Abelanga afutela place nazalaka. C'est-à-dire que place nazalaka, chaque fin du mois apesaka balaka. Kuna azalaki na coordinateur ya monene so comprendre parce na ye akomi oyo akomi, parce que omoni bakoma baza artiste moko nayebi ndenge nakodéfinir yango. Aza bien, aza bien, aza bien, parce que omoni ya mosusu makambo si bamasa na kote moziki eza makambo ya ngai opesa yango sikoyo, apesi yango sikoyo, amoni. Nga Jilove, so ozalaki ata animateur, so ozalaki ata musicien, mais na minute oyo mpena nabuki buka lipeka na buki. Ezaka baœuvre, eza baœuvre ya patron na biso. Tomoni toyebi banzembo na biso ezonyorako. Patron na ngai abeta banzembo, abanda kuna na bagindiko, abeta bakumbagindiko, aye wana ye na etirete yeyo. Akelela mobali. Yeyo, place basere to baka kocomprendre ke ya te, fo nazala na jo na nga, nazala na jo moko, parce que basere bakomaka na jo moko ya oluka ebele, oluka ebele bwana de base te. Kasi mokolo ya feti wana bango ebele, mais mokolo ya feti moto amonani te. Yango ntango bato ba akelela mobali yeyo, basere babenda mpenza kole, bamonaki nga na jo na nga moko, makambo tobeta, bajour ballon tobeta, batya nano boye, tokoya kovandisa makambo na ndenge ayebusa, batya nano boye eza monde entier. Toya tobeta lisusu buka lipeka nde moko lobi, toye tobeti miso na miso, miso na miso ya nzembo ebongisa basala ngai na show 2 jours. Amoni kasi censure na biso, bapeka biso misinga, bapeke biso, babisa bato na ngai 2 jours kasha kashe. Oyo nzembo wana, nzembo wana biso tosola 12 millions de vues na 10 mois. Sikoyo Nzambe atikaka bana ye, kokangi yango kaka na Congo, na mboka moko boye, bato kaka basepela na Fally. Donc c'est ça. Mpona wana vraiment pas de commentaire. Donc nalobaka nde kombo alobaka ya pas na dire, ya pas na dire, parce que nzembo wana vraiment nayebi te so moto atuna musipa alobaka bina yango te, po ezalaki kaka instrumental wana. Soki oyoki yango, ngambo nazala presque ngai abina na nga te. Wana ebikisaka bato ya maladi, wana eza adoration. Yamba kolekisa mayele. Olekisa mayele epa na oyo bino bakumisa. Ese nga nakolekisa mayele epa na te. Oui. Okombo 12 millions de vues esali yo, totali yango nyonso, otala yango mpe na YouTube ebeka osi 12 millions. So otala yango, otalaka mbaa moko, oyeba so otala 12 millions de vues. Nativaka mega ya 20 $ par mois. Eza biso ozalaka mega te, so otivaka osaka bagiga. Non, bagiga. Eh, non, tu as méga, voilà, c'est que osala badeba bamega te, ozo comprendre. Général ese moko binyo mondiku wana eza nzembo moko, eza chanson adorable, wana eza nzembo ya adoration, miso na miso, instrumental wana. Ata moto adai kobela bahémorroïdes, soki ayoki yango, azwa da guérison. Voilà. Ok, c'est l'ambiance, hein, c'est l'ambiance avec 100% star, hein, quand nous tolobaka. Donc, ceux qui ont vraiment journaliste oyabi invité na koza na ambiance te, c'est l'émission est afuti. Mais comme si que moi je suis marketeur et je suis encore journaliste, nayebi ndenge nini nazwaka bainvité na ngai e nayebi nde napesaka makambo na émission na ngai mpo nazwa makambo. Oui, bilamba nayebi te combien d'années déjà? 7 ans. Ah, orchestre efongoli. Nazala déjà couple orchestre, orchestre banda nano ba tout est bien. Fallait foye na 2016, 2016 ebandaka na ntango omoni yeyo, omoni Tiresse, yebaki eza tout est bien. Époque ya tout est bien, c'est patron ba tout est bien, yeyo, Tiresse, bombaki mbiko bavanta baza na tout est bien, parce que oyeba tya nano boye tu mata wana tout pe chiffre 9. Donc série déjà ya tout est bien, déjà nazalaka pembeni ya papa nde boyo naoyeba vraiment koaméliorer na makambo oyo nasalaka ti bali kolepeselanga. Donc voilà. Ok, merci beaucoup. Balobi ke bajaloux tout, bajaloux amba amba. Bajaloux ya Patrick ya mpete. Amba ebongo oyo aresi TV amba. Donc boya biloko te, opesa makambo naza na ata polémique. Oui, Jonathan, nayebi te vitesse makambo yango. Nayebi vraiment Robin Mondebo otalaki yango, parce que abe nanga Patrick na Weston banda kotindela nga image ya direct, baza kuna Jilov waka, parce que opesaka makambo. Donc kaka kuna ye na Bercy, aozwa image, aotindela makambo. Kuna na Berceuse, image aotindela ngai, tomonaki makambo oyo ekosaki, parce que nasalelaka moko te émission vraiment entre tozwano mwa micro balade mpona Congolais baloba mpona artiste na bango selon concert. Nasalelaki yango émission, natindelaki yango masana nga Boussole, tu le connais, non? Boussole, Yelor Boussole, vraiment alelaki yango, abi Djilove, bavision oyo ezalaka apa na ye, makambo etosaki eza leader, babetisi ya lepele rideau. Mpona nga na trouva que normal, parce que ndenge epesaki kaka, nayebi te na nde bato bazoloba. Bon, neti na global ya makambo wana, tuna baquestion tuna global nango, opesi nga merci na président Fally na opportunité apesaki partout na biso Robinho Mundeku ya koparticiper na concert na ye ya le 28 février na Accor ya Arena. Bavena eza gâteau te ya manger mpona kozala na problème moko ya bongo. Nayebi te mpona baartiste mosusu, mais so artiste congolais mosusu basala baémission d'éternel, basala bavideo soki bakoki kozala wana, so comprendre. Dadju asala moko Maître Gims, concert ya Maître Gims, batieli Dadju rideau, asali yango mpo après Dadju bafongoli rideau, Maître Gims abeti. Pourquoi kaka ya Robinho Mundibu? Parce que Robinho Mundibu aza artiste moko aza suivi makasi nyonso na internet, na réseaux sociaux, makambo eza kaka Robinho Mundibu, rien à dire. Moto akoki koboya yango aza te. Yango omoni sikoyo ecréaki polémique, Robinho, Robinho, Robinho. Donc d'abord topesi kaka merci na président Fally Ipupa ke réglé na opportunité apesaki patron na biso, parce que koprester ya patron na biso na première partie ya Accor Hotel Arena efongoli mpe baporte mpe ebele mpona patron na ngai, apesi mpona biso mpe batravailleur ya cadre, batravailleur ya groupe Chiffre 9. Soki kaka makambo ya bavirus ezalaka te, mais tovai no oyo tofandi boye te. Sina na pays moko boye, bacocktail na nga likolo so ya 21e niveau ya bafranklin ka bongo, totala se, totala océan na kanda fort. Toyei na baprojet moko pene ebele, mais Nzambe mo ayebi ndenge makambo eleki biso. Voilà, mpona bato tu bayebaka ke aza artiste musicien, ezalaka toujours mosala balongo na bapolémique wana na président Fally aa na tana. Mais nauti koyoka lisusu neti ekoma eke mwa guerre yango boye. Komo ya répondre makambo wana esala te mpona lokola droit de réponse nga nango sala droit de réponse mpona ye te. Ye soki amesana mpona koloba bongo na bato, acontinue. So epesaki mbongo, so epesaki bavivre, esalaki nini, acontinue. Biso bato bakobini molimo, toza na temps te ya korépondre bakombo lokwa ya bato otangi wana. Comprendre, frère na ngai, soki osolola na nga vraiment, tobeta vraiment. Bato kolanda ngai na yo wana mposa badécouvrir masolo ya Robinho Mundibu, badécouvrir Robinho Mundibu après confinement akosala nini, Robinho Mundibu na minute oyo confinement, Robinho Mundibu azokanisa nini. Po eza mpenza plus important yango wana ke kodétailler bakombo ya baartiste ya motu moko boye. Donc ya na sens te vraiment mpona question motunga mpona garçon wana, na temps répondre makambo na ye te. Donc voilà. Baseka kaka, on sait jamais, mpe balobaka kaka, on sait jamais. Makambo yango na comprenaka te, eyaka biso bato baza na bango bien na ngonga mwa moke, parce que Ken mpe na kokende poto ezalaka président Fally, équipe de rôle oyo mpenza apesaki makambo, mais tomoni kaka na minute makambo yango mpe moko baluka. Ok, échappé na biso Jonathan Bilele ya président Fally annonce eke azomema président Robinho na Paris, esalaki. Esala surtout nga na côté ya retraite. Ayaya. Considère wana bafantiere. Non, Bercy. Papa, nayebisi yo, ngango na kota no retraite ya kosambelaka mpona président Fally Ipupa, ya kozwa boli, ya kobengisa, ya koinviter patron na biso tala première partie avant ye amata na podium ya Robinho Mundibu. Moto abandi mpena makambo ya inaugure podium wana, donc esali yanga vraiment plaisir ya trop. Esalaki baya ya tout batravaillaka na groupe Chiffre 9 plaisir ya trop, parce que komona patron na biso tovanda na ye, abetela biso ke nga mpena ndako nakokende nga poto, ata bino kile boaboye, ata nga mpe na fai nao boye, akotinda nga mpe mike joue na ye ezalaka akende poto ya événement, soki ake poto, ake na bamusicien na ye, ake obeta concert wana, ake poto, parce que nakonge mosika bamema ye poto te. Yango ye mpe aboya kokee poto moko boye, kaka ake poto. So ezalaki souhait na ye, ezalaki akende poto ya événement. Nzambe, première fois poto. Première fois pene ya kokende poto, ya kokende kondeko poto ya événement, poto eleki bapoto ya baartiste ebele ya kosakana te, parce que arrivé ya Robinho Mundebu na kati ya mikili elekaki badetati ya baartiste ebele bakenda ye kuna, à part président Fally, parce que président Fally aza solo ya poto, avivaka na poto, makambo tu poto. Ete aza na kili, ndako na ye alalelaka ezaka ya poto. Robinho Mundebu te ya toute première fois kenda na kati ya Paris, tomona sikoyo degré bayambaki na arrivé na ye. Na opesi baimage, okotia bato balanda ngano, bamona baimage ya détente ya patron na biso Robinho Mundebu, descente na ye eza na kati ya Paris, na se ya Tour Eiffel, parce que Paris eza manger. So Paris wana omonaka wana eza manger, eza na bafaçon moko boye. So okomi, so okoma te, mokolo okoma yango kuna, Patrik Mpete akobetelo masolo ya Paris. Donc esalaka biso leta bien na biso. Nakomi na mikili na poto moko ya événement, apesi ya président Fally Ipupa oyo bakomata batelemelaki yango te, akobeta, akobeta te, akobeta. Suka nango omonaki ke Aigle azaka toujours Aigle. Ezalaki tokos, visibilité ezalaki mpenza total 100% ya kosakana te. Patron na biso asepesaki bato kaka moto ayembi nzembo, atie micro, bafanati bana ya poto bazo répondre. Robinho Mundebu soki ayembi, atie boye, réponse ezozonga, ezowuta na bato bakota ye wana, c'est-à-dire ke bayokaka musique ya Robinho Mundebu. Donc voilà, donc Robinho Mundebu aza artiste moko aza na frontière te, musique na ye eza na frontière te, ekokatisa barivière tout, ekokatisa baocéan tout, ekokatisa bafleuve tout, ekokoma. Robinho Mundebu aza artiste moko amonana mosika, parce que loba na nzembo na biso moko boye abeta: talanga na miso ya kati, kotalanga na miso ya libanda. Donc batala, bamesana kotala ye na miso ya kati, mpo na kati aza na grandeur moko boye, artiste moko boye bato bacomprendre kaka Robinho Mundebu. Esika sikoyo biso mpenza balimita baforme ya kofandisa endosa na kati ya batelevizio, na place na kobenga todéveloppe masolo yango, bacomprendre sikoyo réalité ya Robinho Mundebu. Nga naka na studio na patron na Robinho Mundebu, banzembo eza wana, nayebisi yo. Problème te, wana frère, toza moto abeli awa, moto prince, bamoto prince, bato wana nango wana badécouvrir ndeni fo tembe esila. Donc jour okoni ozwa ta na yo, tokosolola na kopesa programme après ka mambo confinement oyo, obeta tour na studio yo moko pende okata makambo oyo. Donc Robinho Mundebu, barombo eza na kati po ayemba bakamikaze, ayemba bangambo, ayemba bamama yaka, banzembo bapatron bayokaka, barombo bapatron bayokaka. So barumba na biso yaka te, moto moko moto ake boye, ake boye, non. So barumba moko tobetaka mpe bachanson moko vraiment eza vraiment éducatif, bachanson éducatif oki de début jusqu'à la fin, epesi yo conseil, eteyi yo. Donc voilà. Ok, merci beaucoup. Balobi ke bozalaka toujours branché na kati ya 100% Star avec votre humble serviteur Hassan Boumajilov. Si tu as besoin de me contacter, contactez-moi sur +243 81 41 78 007. +243 81 41 78 007. Je suis sur Facebook, je suis Hassan J. Mboma. Écris-moi comme d'habitude. Et je suis page Facebook, donc je suis là, Hassan J International. Donc vous allez m'écrire, question réponse, on appelle ça Marapo. Oui, Jonathan Bilama, là maintenant, ça la émission na trop, hein. Émission eza émission epambo, comprendre moi. Wana ezali Nzambe biso ya te, bato basali eloko moko, bazopompaka pompaka oyo baboma corona wana, ezali adversaire moko aza invisible. Oui, tokomokende biso presque na suka, mais nakoki kotuna kaka likambo ezobouge bato oyo eyeba polémique, ezotala makambo makasi entre ya dossier ya Robinho na grand frère na Ferre Gola. Nayebi te likano korépondre eza nini. Donc mpona neti ya dossier wana, eza tout d'abord na olobaka respect eza réciproque, c'est ça. Respect, nzembo nango esali ye mosusu ya moto wana, parce que ye moto otangi kombo na biso wana wana Robinho Mundebu na plateau, batuni ye: oyebi Robinho Mundebu? Akima na plateau: nayebi Robinho Mundebu te. Na série wana Robinho Mundebu kosala nzembo ya succès, ezobeta na Afrika, ezobeta na Europe, ezobeta partout na succès. J'espère nayebi Robinho Mundebu moko azalaka aussi ya pire aussi ya Nzambe epatikaka bana ye te. Robinho Mundebu azali nzembo na ye ya miso na miso, façon nzembo ya miso na miso na 9 mois ezali 11 millions de vues. Robinho Mundebu alobi: nga navanda te, nga navanda na pale, natala mission oyo mpe na biso kuna. Robinho Mundebu bayemba Robinho Mundebu. Mais. Biso tovandi nga na ata na nde aza na nzembo ata moko te mpona 9 mois, esala 9, esala 11 millions de vues. 9 mois, 11 millions de vues, aza nango te. Okoyemba no danse, okoyemba no neti oboma mokili lokwa ba Céline Dion, mais po nzembo no ya tendre bavie moko boye, parce que lelo musique ekoma en ligne, musique ekoma en ligne na bainternet. Donc badécouvrir yo, faut internet. Musique no ekoma na baamérique ndenge nini? Musique no ekoma na Asie ndenge nini? Il faut internet. Donc ata bacommunauté congolaise badécouvraka biso, eza kaka sur en ligne. Osali musique, osali musique, ekosi na ligne te, bakodécouvrir yango nde okoki nini, bakotindela cope wana ya en ligne. Na 9 mois, musique na ye 11 millions de vues. Bino solo esili ekomi 12 millions, donc 12 millions na 10 mois, 12 millions de vues. Donc bato olingaka Robinho Mundebu, bacontinue lisusu kos'abonner na chaîne YouTube na biso, Robinho Mundebu. Soki kos'abonner wana, bokobanda kodécouvrir baactualité, tous les artistes, makambo tous les artistes bolokota yango wana. En plus, artiste aza kaka na Facebook moko, Robinho Mundebu officiel. Donc bato to baza na mposa basola na Robinho Mundebu, na Robinho Mundebu officiel wana, bokodécouvrir vrai Robinho Mundebu. Bakomi kopirater Robinho Mundebu, bainstagram, bafacebook, makambo tomona. Motu mo atali Instagram ya bato kuna oyo Robinho Mundebu bo eza ye te, yaka bajaloux baocréer kaka mpona kombo ya Robinho Mundebu. Donc voilà quoi, bato baza na mposa bakutana nanga, Jonathan Baforme, compte Facebook na nga eza bongo, Jonathan Baforme officiel, Jonathan Baforme Miyake, Jonathan Baforme wana mpe bacompte Facebook na nga. Numéro na ngai ya telefone eza bongo +243 89 10 70 230, +243 89 10 70 230 wana. Soki obengi directement, mbala moko nga moko osolola makambo. Donc voilà. Ok, merci beaucoup vraiment. Nakomi nanga na suka, mais likambo ya Deplick, nakolekisa te. Asali. Mwa mosusu echoquer makasi. Asali. Deplick auti kosala nzela awa na range na ye efinani, parce que gouvernement mpe namonaki likambo mpe touchaki ye, amonaki aboya te na bango mpe ekola te. Bon, arépondant mpe kobina après toyo koyeba basala, parce que mpona yo koyeba. Bango nalobaka ke quelque soit makambo mosusu, soki tokomi kolandela ngo na source, neti ye soki likambo moko ayeba mosusu, ezaka Nzambe nani ateya ye, alingaki ye na ndenge oyo osimba mwana na nga Robinho Mundebu. Mwana na nga nalonge mosika, maison mère banyokola ye makasi, banyokola ye makasi. Tika ye, ntango abimi boye na mokili, akomi okende bapoto, akomi kosombela bamiseni bamituka, akomi ofutela bato bapale. Tika ye avivre. Pourquoi bongo tokotele jalousie? Po soki moto ayaki na conseil, aconseille motu na monoko ya mosusu, bato balingai bayoka te. Soki kaka po te ekolo ye mwana kati ya makambo yango, lokola kati makambo yango, tu devais comprendre Nzambe alingi na ye bato batouche. Yo sepelo nango ndasala accident. Makambo wana etali nga te, etali nga te, mpe nayebi makambo wana te. Tozwa prendre nga soki eza bongo ya solo, soki eza bongo mpe ya solo te, bato bayebaka komata mpo bakokufa na mokili. Likambo soki ezali ya yo te, tetango kala, parce que bamusiciens ebele bazwi mpe corps na makambo oyo. Soki atali nkombo ya Robinho Mundebu te, bato bakotala ye te. Soki asali émission te mpo aloba nkombo ya Robinho Mundebu, bato bakotala ye te. Donc voilà, mpona biso te, forme mbula vraiment topesa mo bambote na yo, tokata na biso, parce mo déjà mbula ebandi. Oyo eza Nzambe alingi asisa maladi ya corona. Biso kaka 25 jours, omona baloba corona eza te na mboka. Esila. Osila kala te, po tozongela mpenza poto, toningata poto wana nyonso. Napesi bambote na ngai na ve na ngai Patrik Mpete na kati ya Paris, bazalaka bongo na Thierry Kere. Apesi bango vraiment bambote. Namoni bongo le prince Monzale, papa Lopango Landlord na kati ya Londres, Serge Ndombele, grand sapeur, apesi bambote ya po 1000 euro, Nzengi Lamborghini, Anderson Mbanze, le noir asiatique, Tizo Bonzolo na kati ya Bundesliga wana, takokola yango eza bongo Tizo Bonzolo. Soki omoni Tizo Bonzolo, azalaka bongo na Franklin Kabombo. Franklin Kabombo aza bongo bras droit ya Robinho Mundebu. Apesi ye bambote esika ali. Donc bakoki balingaka Jonathan Baforme, nazali, on est ensemble. Mpe na ngai Patrik Mpete, apesi yo vraiment bambote ya solo. Mpe tala pesi na yo na mois de confinement oyo, okosala vraiment bien makasi. Voilà. Ok, merci beaucoup, fidèle internaute. Je sais que vous êtes nombreux à kolanda biso na kati ya 100% Star et avec Hassan Moma Julov na kati ya Resute TV. Un grand merci à tout le monde qui oyo alandi nga na mokwa oyo. Napesi bino vraiment bambote ebele. Un grand merci na mwasi ya. Atangaka kombo te, soki boluka boyeba. Donc mbote ebele na ye, mbote na mama chéri, mama Elenge, na papa, mama Blandine et famille Mboma mobimba, papa Dide Mboma, baza vraiment ebele. Donc famille mobimba, napesi bino mbote ebele. Totalaka mbula oyo mpena nabwaki ete mbala nsima limbisanga. Mon ami Winner Star, Winner Mbakwani, le million garçon na kati ya Paris, Tante Rachel Moyika, balobi ke yo nde grand partenaire na kati ya Paris. Bambote na bino ebele. Restez toujours branchés avec notre chaîne RSU TV. S'abonnez-vous massivement sur notre chaîne. Je vous aime beaucoup. Patrick Ipete Bilamba, c'est grâce à toi je suis avec Jonathan Bila.